Bonjour ou bonsoir. Bon, nalingi on a expliqué bino machine à voter électronique désavantage na. Pour moni biloko électronique un appareil électronique, mutako expliquer bien que fait l'électronicien. Ba msu ba koye ko mécaniquement ko loba loba. So ko ebe électronique te o ko expliquer appareil électronique te. O ko kena ne que non bossa la machine à voter te, bossa la machine à voter mais so oza électronicien moto akoexplike bato bien ndenge nga naza électronicien naza combattant donc nani explike bino machine à voter atako to biso bacombattant toyebi ke mboka eza okipe ya baélection etali biso te mais totala mpe mpo sikoyo eza na nini eza likambo ke simoki mbango ayebisaki biso tokende koza mayela mundele yango mpe kaka tokoganyele mundele donc mundele atieli biso machine à voter eza nango tokabila te mpo soki mundele abwaki yango nombele se balongoli yango mundele atieli biso machine à voter mpo batriche wana biso mpe na ere tozoboya machine à voter tokoganye te or biso sikoyo na kati ya machine à voter wana soki mpe tosengiki tosala opération moko boye tosukisi mundele ke soki bango balingi machine à voter biso mpe tosa position oyo tosukisi mundele mais nani explike nano machine à voter na électronique ndenge eza bon nga nano na électronique nayebi électronique donc banda na bas niveau ntina likolo donc nayebi électronique banda na fer à souder donc fer à souder ntina likolo ntina niveau ya likolo donc na ndenge koyeba électronique kosimba bacomposant électronique na baage déjà ya ba 10 ans nazoyeba déjà transistor résistance na baage ya 10 ans or na époque wana mpo sikoyo naza deja na 50 quelque or deja na période wana mpo ozala omona transistor omona nini mpt ayeba yango ezalaki deja difficile nga ezalaki grâce nazalaki na bagrand frère na ngai ya likolo bazalaki deja batechnicien basalaki na philips bon que leur âme repose un peu mpo batika biso deja na bango yanga nazalaki na possibilité deja ya kotouche batransistor banini yango na mpe lelo naza avancé na électronique mpo na bandaki yango na niveau ya c à travers bango nandaki kokutana so na bagrand technicien na kotunaka baquestion na koyeba mingi donc yango na nini explike sikoyo électronique ndenge eza bandeko na ngai bosakana nango te donc machine à voter déjà ngam nazoyebisa bino soki moto asali yango aza na ka mosusu akokende élection na ka mosusu bokoki jamais kondima machine à voter bokoki jamais kondima machine électronique ok bon nga na réaliser machine électronique oyo eza na programme na logiciel oyo bamekilaka simulation ezali protéis professionnel donc yango basalelaka babiloko ebele banini donc ezali avancé oyo bino bozomona boye eza te ke bozomonaka neti dessin eza dessin te ezali mpena appareil na kosimila yango mpo eza na microprocesseur na mémoire na lakisa yango na souris mpo omona donc oyo eza microprocesseur oyo eza mémoire ram oyo ezali horloge moko interne na temps réel oyo ezali display donc ebanda koaffiche baresultat kuna bon oyo eza bapareil de mesure na tiango place wana oyo ezali oscilloscope oyo ezali debugger neti ezotanga protocole ya ICD bon omoni mpona nini électronique mpona bakosa bato eza mpasi omoni meme yango basala meme ata bacarte oyo bacarte bancaire banini basalasala ya biloko wana mpo transmission badonné ekóma kotambola nango ta mosuku kaka na desinga donc na moyen ya desinga yango na différence omoni so basalaki machine wana électrique bokanga yango facilement mpona électrique tala basinga kozala ebele bozomonaki yanga kota moto eganye kota moto epeli bokotelema bozomona yango mais na électronique non exemple kaka na nayebisa bino mo neti na électricité moto alingi opelisa neti 6 ampoule
Bampoule mo monsieur pelakuna monsieur pelakuna monsieur pelakuna loko les 6 et au senga ke azala pena 12 fils. Donc ampoule mo yo singami ba les plus na moins ampoule mo semble plus 12 fils. Mais na électronique ko pelisa 12 ampoule wana au disait no ga desinga. Donc na protocole moko Philips a créé qui na 1978. Donc protocole wana yango oyo ezali utiliser presque na ba pareil belé ata na machine à voter wana bo utiliser protocole wana pona kotinda ba données. Neso nusko protocole wana sala ande. Protocole wana microprocesseur na ezani na bato ba électronique te. Microprocesseur eza lokola moto, donc eza lokola robot. Donc ba créer ngo ezali te élément mo ko sala ba calcul. Donc so ba biso ke appareil wana na microprocesseur na kati eza lokola ga tolba appareil wana eza na moto na kati. Donc na pe na biso bino ga ndengwa. Eza lokola mwa cerveau eza na moto na kati. Microprocesseur a exécutaka makambo oyo bayebisaki ye na ye moto akomi programme. Donc ce que moto alobi na ye ke yo loba 1 plus 1 égale 3 koloba égale 2 te akoloba égale 3. Donc wanka na yebisi bino. Donc ce que moto akomi na programme na lobi ke 1 plus 1 égale 3 microprocesseur alotanga 1 plus 1 égale 3. Bota sikoyo machine oyo nga na sali l'aine a réalisé machine oyo pe na nebsa bino électronique machine à voter c'est une machine moko le plus simple à faire. Donc na Congo ko teki na musala te so musala machine électronique ba électronicien makasi na Congo ba te belé o lewo miso a milliard bukeka otonga ta place mo ba ko saela bino ngo. Donc ba ko saela bino ngo eza na ngelo ko ti capacité na programme. Pour programme eza na ngo mukuse. Na lakisa bino machine o mena na besoin na kopesa sous mon explication ebele na ndenge ba machine wana kuna ezali mais ana zo la machine o machine oyo ngai na tiango Chilombo na Shadari point na Chilombo na Shadari bokomona parce que Chilombo mutandimi vote et ya machine na Shadari parce que Chilombo na lakisa ye ngambo nini ya zimuma na Congo aibe électronique te azondi ya machine wana natalaki ba vidéo mususu type moya IDPS azoloba ke non bango bazwaki Chilombo de bazwaki déjà fuite po machine wana ezalaki programmé na ndenge ya Kabila l'air wana Kabila donc Kanambe l'air wana azalaki na kati ya nini oyo ayebaki bayaki na kombo na ye ndenge côté Shadari Briski masi ya misalaki machine et au changer te mais wana bazo kosa bino est-ce que bino le volume makambo be ben électronique parce que be électronique lo makambo te au moins na appareil neto na télévision na ndako ba télévision ba appareil presque tant ba appareil news to ezaka na mode service donc on peut accéder na mode service na mode service wana ezaka na code secret donc neto na travailler ki na Sony neto na TV ya Sony au lieu qu'on régler les temps sur l'amplitude, banini na kati na interne, on sala na télécommande mais on beta code secret en mode service. Meni moko spécial e ko bima. Oyo kuto propriétaire ndaku na mona ngote ayebi yango te, yango ko régler eloko moko vite fait. Donc so bango bazo kanisa ke bon, ezaki nde ba chande pona ba kombo na kati. Ba yebaki dans 2 secondes mutu akoki kochange kombo wana so apesi na code service donc soki bango bayebi ke tokoki koaccéder na code tosala mpona wana ya bobosa soki mutu andimi machine a voter eleka na électronique nakomekela bino machine o bokomona alingi machine a voter bovote na yango eza lokola mutu wana akenda classe te donc ayebi kuta ata microprocesseur te donc ayebi neti nana ayoka makambo électronique te bon na explique ye na expliquer Chilombo na batayi de pese bakomona vidéo oyo balanda explication oyo eza machine à voter eza te ke o dessin eza ndenge osali boye oyo eza simulation nakoki kosomba ba composant na tie ba programme na réaliser yango donc nakoki mpe kolakisa bino na vidéo babiloko deya na réalisaka mais botala simulation na tie bouton oyo bozomona oyo bouton oyo nabengi yango eza bouton mpona Chilombo donc soki moto a voté Chilombo akofina bouton oyo
soki mutu a voté Shadari akofina bouton oyo. Juge mokola suka soki nanga wana mokola walinga nani a gagné boy na boy alakisa bino ayaka kofina bouton oyo machine et affiché ba résultat awa. Ba bouton oyo misusu on a tiango pona ko régler montre heure po appareil nyonso ifeza neti na montre moko ata interne te zomona te. Bon, na démarrer appareil pour mona. Na démarrer simulation. Na sire à côté nanga a bomoni oyo oscilloscope oyo yo et affiché a oscilloscope. Oyo débigueur oyo yo ezo lakisa transmission oyo le kana protocole oyo entre mémoire na microprocesseur. Pour microprocesseur azosala nini azo utiliser mémoire neti mémoire tampon. Donc musala na ye azozwa données calcul asali awa akoki kobomba ngo na mémoire oyo po aya korécupérer ngo après soki atuni aza na besoin eloko ka récupérer ngo. Donc mémoire RAM moko ezali wana. Donc awa sikoyo or oyo eza appareil de mesure na pointe yango na point wana ekangi ba point wana pona emonaka makambo nini lere nini microprocesseur atuni microprocesseur akomi nini na mémoire microprocesseur a récupéré nini na mémoire. Bon, awa déjà là na démarra pareil na display a na komi machine à tricher. Na komi Chilombo na Shadari. Donc na se awa soki moto a voté Chilombo to mona plus 1 kokoma awa. Soki pas voté Shadari to mona plus 1 et kokoma awa. Alors to bandana no vote. To bandana vote to lobi ke moto liboso aye a voté Chilombo. Lokola bata IDPS bebika bamba o gagné. To tse benda a voté IDPS. Je to kumisa IDPS nenga na za wafana ya vechichi. Surtout na era wa conférence nationale. To beta ba bibende na butu. Pakakaka nini ombo na mboda. To yebisa bino na. Po Chilombo to mona wa alimoteka mboka. Moutaye a voté Chilombo a fini bouton ba bia mama moko yo kendo fina olingi na Chilombo bouton Chilombo ya moyo fina a fini Chilombo check to mon a commis plus 1 votant et bien 1 na si atomoni oscilloscope la sel ba donner o eleki bino tellement boyebi électronique te boye bango te mais na ko expliquer bino bato na mulai na vidéo so balingi hana bo mo amna ki bo mon électronique ezani de danger. Balbi votant mais un to noter siko ke mutanga votaki ne Chilombo to kangia to bombia na lina na ebshabine lo moko na che pause l'air na che pause na be na bino ke o eza mémoire RAM oyo numéro nango PCF 8570 donc 70 na mémoire RAM oyo yo mémoire RAM ngo interne nango na kati nango neti na ko komona ngo boye na kati nango siko mémoire ezaka na ba case mémoire na ba case mémoire donc ngale na sali programme na case mémoire 0 awa microprocesseur azokende ko bomba ba données oyo ba voté Chilombo to lende tellement ba voté Chilombo na moto moko yango na moni awa na case 0 oyo microprocesseur a bomba awa 1 microprocesseur ndatindi mémoire oyo comment 1 awa na tindi lio 1 pour ba microprocesseur na mémoire et travailler net maître na esclave. Donc processeur aza maître mémoire aza esclave akoki ko interroger atindi lié données bombilanga données oyo sinon aza na besoin nango nakende kozwa ngo donc ezalaka mpe na moto neti moto donc moto mais ne opération neti moto donc yango tomoni ekomi 1 awa tolongoli pause pour simulation et continue na gauche na se awa na nsi bozomona na fini pause longo simulation continue pour ba menu wana bimi awa ebunga totali votant zalaki 1 totindi moto mosusu kende susu ko voter aye afini susu awa Chilombo ba votant ba komide soki na tie pause na ta na mémoire ekomi na tie pause na case mémoire microprocesseur bombi D na adresse 0
pour avoir adresse 0 adresse 1 na adresse 1 oyo yo na ti shadari donc shadari azana na 00 microprocesseur na bomba ba données ya shadari awa sikoyo elingi koloba ke na libanda ya pareil bokomona makambo oyo te oyo na makambo ezolekana na interne ya bakata bacomposant électronique eloko nayebisa bino bovu tozana na mode pause boye na appareil électronique ata électronicien akoyeba te ezokosa nini soki bakeba telemisa ata moto moko mama ndefu avandeli électronique akoma koko batelemisa devant machine ya photo ya bike etindela biso machine oyo tricherie nango akomona yango te soki bayebisi ye te donc électronique so bayebisi yo te ke nasali nde boye esalaka boye yo komona yango te donc omekameka na yo donc électronicien akoki kaka komona yango soki bapermettre ye afongoli aplace bapareil de mesure donc na bapareil de mesure amesura moto akoyeba tala machine oyo ezosala boye me na libanda ta bopengi moto moko soki asala soki nini amatsaka soki o misili o soki nini ayebisa bino machine oyo ezosala place nini akoyeba te po moto so akomi programme na ye atie déjà compilant atie na kati ya microprocesseur bakangi ekomi lokola mwa neti mwa tv moko boye osalela kaka batushe ya libanda ata oza nani okoyeba te nasi kaka ata bon nzambe kaka moto akoyeba donc jésus kaka moto akoyeba ke kuna microprocesseur akomi boye machine oyo ezotriche yango na électronique eza na nze donc totie déjà ke bavoto babimi de bango tu bavotaki na bango kaka Chilombo tolongoli pause na se na gauche awa po simulation et continue moto misato aye balobi na ye ya vote na ye shadari check tomoni ke shadari plus 1 bavotant bakomi 3 soki na tie pause natala mémoire ekomi nini eyebi nanga na case mémoire oyo awa 1 ezali awa 2 ezali awa donc elingi obake shadari bino awa bozomona yango te donc na pareil na libanda po pareil na libanda ezolakisa oyo me na kati ya mémoire ekomi boye bino bozomona yango te bozomona kaka écran ya libanda donc écran ya libanda bino bavotant baza 3 me na kati ya mémoire microprocesseur mpe akabuli yango bien alobi ke bavote ya nani oyo vota oyo bino bokomona yango te po oyo eza na kati ya circuit intégré oyo mémoire oyo jamais bokomona yango bino bozotala kaka écran batieli bino makambo ezoleka na kati ya bacomposant boyebi yango te donc toyebi yake Chilombo aza na 2 shadari aza na 1 moto mosusu aka vote tolongoli pause pour simulation continue moto anga vote avote Chilombo akomi na plus 1 bavotant bakomi 4 donc shadari moto moko avote Chilombo avote na 3 personnes po idps azoyeba bango baogani ok donc tokomi na 4 votants Chilombo bavote na ndenge ya 3 personnes shadari bavote na moto moko moto mosusu aye avote shadari donc shadari bavote ye na 2 personnes Chilombo bavote na 3 personnes balobi bon juge yo sikoyo lakisa biso moto agani juge aga fini awa check elakisi mbala moko ke Chilombo a gagné 3 shadari de donc Chilombo a gagné donc résultat est que net donc elingi koloba ke électronique bakoki kovandisa bino wana bazomekela bino bateste bokomona kaka ke omesokende nango bien babengi Chilombo tala omoni tomeki eleki nango bien Chilombo adote nga nazalaki te boye na babotika nga moko nameka papi bon yo moko meka bon zela obandela tokanga pare tofongola ovote otala soki nana ogani alobi sava Chilombo avandi wana tostope simulation na efface na badonné to oyo eza na mémoire po koto eza ete n'explique bino na fini play po simulation banda babi na Chilombo bon yo moko machine yango oyo meka ndenge bembaki ndako meka machine yango oyo tala soki ezolakisa moto akoganye te albia d'accord bon bozela ya ndenge nini o soki ofini buto oyo ezala bapoint mpona yo Chilombo soki ofini oyo ezala bapoint mpona yo shadari
oyo eza juge Chilombo paki abandi ko vota bi bon ye moko ameki abi Chilombo azwi votant 1 Shadari azwi votant 1 Chilombo 2 votant 3 donc Shadari aza na moko to bito vérifier même ata na mémoire to mona ke Shadari aza na moko nini oyo nazoyebisa bino kiza na kati ya carte mémoire me makambo oyo moto alibanda na écran koyeba yango te ok tolongoli pause Chilombo ye moto azomene na D Shadari bavote Shadari akomi na D Chilombo 2 votant baza 4 Chilombo so bavote ye bavotant bakomi 5 donc Chilombo bavote na 3 Shadari 2 Chilombo so yake ye moko azomeka donc Chilombo soki totali bavotant bakomi 6 na tie pose apona yeba donc Chilombo bavote 4 personnes Shadari bavote na 2 personnes ok Chilombo aline bomeka kotala soki résultat ekoma ya lokuta wana ye mwanda note na papier ameki azela résultat tole ameki résultat tala boye pa ye moto aganye machine esali nango juste abi mais machine oyo ezosala nango bien nga namoni problème eza te or bandeko na ngai na électronique nayebisi bino ke eza moto na kati donc na électronique okosala pareil okobana pareil ke pesaka no kaka résultat ya bien mais soki ngai naza nalobi neti code mo nabi neti Congo l'air kaka yoki son wana alobi ke bayebisi ngai na change bacalcule donc moto aoyeba te donc bakoki kotikela bino bomekaka soki neti eza neti balobi ke non soki okomi wana beta siffle soki minano yoki yango ekobeta calcule mosusu na électronique okosala nyonso neti sikoyo soki ngai natiki boye omoniki machine ezosala nango bien donc oyebi nga tricage nini nasali ya te na baki machine eza triche bomonaka machine ezosala nango bien donc machine eza normal bokeba sikoyo botala sikoyo machine tolakisa Chilombo ke eza machine ya triche nayebisaki bino ke appareil eza na montre appareil donc nga natie bino kaka mwa possibilité ya tricherie nano ya montre appareil eza na montre donc montre ezalaka compris omoni temps ezalaka compris na heure na date kamso moto soki kaka montre azokaza montre apesaka heure montre na date mpe donc calendrier yango nde esalaka neti temps eyebanaka alors na nga nalobi bon toyebi ntango mosusu baresultat bakoprogramme yango nde toyebi yango ntango soki kozaba le 28 décembre or so totali donc registre oyo ebandaki kolakisa ngai montre ezeki na kati awa donc soki natie pause mpo bokoyeba boapna bokotanga yango te mpo ezokoma na hexadécimal awawa donc inutile ya koexplike mpo eza nazoexplike bino électronique te mais registre oyo circuit intégré oyo eza ya temps réel donc montre na temps réel esalaka microprocesseur akendaka kotanga montre awa atangi à travers kaka desinga oyo atangi heure awa alakisi yo awa na display donc akoki kointerroge epesanga heure okomi ye azwi heure andiki bo natieli yo awa alakisa bato balingi batala heure donc microprocesseur asala biloko wana sikoyo so totali time ezalaki na 10h47 secondes date ezalaki le 7-12 mois 2018 donc natie le 7-12 mois wana mpo eza anniversaire na ngai yana bani na date le 7-12 mois bon alors tolobi sikoyo ke bon video eza molai mpo bocomprendre mpo eza makambo ya mboka donc tolobi sikoyo ke donc machine ondai nango kotriche te donc Chilombo azali na problème te donc akoganye na ye donc akokende na élection bosiko botala nga nayebisi bino ke nazwi mbala moko nalongoli pause te bayiki baresultat eza boye nabi bon machine ezosala nango bien sikoyo nga nabi bon baresultat bakoprogramme yango mokolo nini bato bakoprogramme moto aganye
ekozala le 28 décembre. Na fini bouton oyo. Tala makambo ekolekana. Na fini bouton oyo. Appareil oyo elakisi ngai montre awa. Ebimisi elinga montre na kati. Nasi o montre bozomona na se awa. Yango na montre ezali awa. Donc microprocesseur mutako ketanga ba données oyo po bino bozomona ngo etelema fixe awa mais microprocesseur na kotanga sima tindi awa. Azoki tanga mbala ebele sima azokoma awa na vitesse moko bino bokoyeba te donc. Pona nalinga simulation esalama mwa makasi to nakangi nano ba biloko oyo po microprocesseur anyokoma te nakangi oscilloscope na nyona po écran tikala neti mwa libre. Alors, ngai nake na changer date. Donc, na fini 7 awa na changer date. Na fini une fois. Et permettre nga awa ekomi ko clienter mwinda oyo pe la sike olizo régler nde sikoyo date na heure. OK, donc zo régler montre. Awa up, awa down. Donc, awa nazo mokende le plus, ana okende vers moi. Donc, il faut que vers plus pour na data le 28 jours à programmation. Et le résultat n'est pas que tu as gagné pour 4. Bon. Donc, terminons la date le 28. Le 28 décembre, jour à programmation. Donc. On a un appareil, donc appareil, on va monter en haut. Donc, la élection. Appareil, puis la machine, on a électronique. Donc, et ça, on a date le 28 décembre, il faut na mémorisation. Donc, et ça, il ne passe pas à modifier mois, na tikiango, à modifier année, na tikiango. Puis e na tina rt na modifier na ngate na leki na modifier na leki na modifier seconde na leki montre ezongi nango normal alors na longoli montre na écran na ce total na se awa ezali na date o na tisi o date le 28 12 mois 2018 donc là to koma date wana botasko likambe ko leka ce total mémoire awa na ti pause. Même si bino ke Chilombo ala na 4, moni tuna na mémoire changer. Shadari aza na 2. Na kata mémoire changer na ngote. Donc Chilombo mutaza ne gagner na kati ya mémoire awa. Or bino bo yeba te. Sikoyo le grand maître microprocesseur mutaza na makambo pa pesa bino résultat awa. Po bino bozo zela résultat écran. To longo le pause. Alors ben si nanga yesko le 28 wana afina bouton au pour résultat et bima awa. Nanga fini. Bouton total na gagné. Malamoge bimi Chadari muta gagné, Chadari komi 4 Chilombo 2. Ba votant baza 6. Chilombo poli. Mais ce total na kata mémoire awa. Chilombo mutande ko gagné. Or bina mémoire boko mona te bozo mona ga continuer libanda. Siko likamni elekani wana ke microprocesseur ye abanda ko tenir na compte na date. Donc ba date ni on se boko ko mekana bino avant le 28 ne peut sa bino ko calculer bien. Mais jour e ko koma le 28 microprocesseur albina bino ke bon nga batindeki nga na sala opération oyo. Asala opération na ye balbaki na ye ke zo ba point oyo mutu ya gagner chango pa ya Shadari. A changer opération lokola bino bozo zela no kaka makambo na écran. Bozui résultat wana machine tricher bino. Yango na machine na ko umisa vidéo te. Yango machine boko ko linga ngote. Soki Chilombo alingi yango est-ce que électronique. Est-ce que ça na mukili oyo. Atali razo mona ba téléphone na mamboko boye azo banga yango te. Donc bande ko na ngai ezala bataki de presse. Ezala banani. Soki mutu andimi appareil électronique ekende pona élection. Ya zala pa basala ki yango te. Ya zala pa komeki programme te azali mutu motema mabe alandi nde mbongo.
Bon, on a pas expliqué bino sous-moi mouké na nenga ah déjà tout le monde est chéri nenga ko sala. On expliqué bino wa machine on a oeza na ki. Ba machine on a oeza na ki to na bisa bino ke o mona machine ngo eze belé. Nde machine ngo eze belé bandu kabula net to chika dit balo déposer moko na ma village moko. Siko ba machine on a nyonsto il fait de la relier na mususu o bango bazana ngo o ekoza ni ki serveur. Ba o wale ba no pono endutina neti ba donner na una suka ekotina na serveur wana esali calcul. Bon, totana. Ba machine wana liaison ni za na una serveur. Liaison ni sala. Est-ce que ba c'est liaison moko ba placer liaison moko ya internet? Déjà internet na kini mobulu. Ki ba sala liaison moko internet za la relier na machine. Pas ko tira machine wana étiquette et ça na étiquette nous allons relier na serveur te. Bo pona na ndenge na bino. Mais serveur peut va na woni azane connecté ta nendo moko te a plus bino résultat. Donc pour serveur to chinte za na kini. Ba machine mzuna masima nimba ba nini kuna liaison na ba sala ona nini. Ba créer réseau. Est-ce que machine za relier kuna? Bo yebi ko tout. Donc pourquoi na voter la machine wana za na relier na serveur te. Ce que ba machine na so ba village wana est-ce que avant pesa ba résultat. Ba ko mango nyonso so za na relier te na liaison moko neti o cellulaire bien ni. Est-ce que ba ko tombola biloko ngo ba okende na ngo ti na ki ba la chaque photo ba tususu ba pointer si ma ba pesi serveur. Point d'interrogation ba ndeko na ngai électronique boke banango machine à voter c'est du vol. Bon, na ceux qui ont pour les vidéos a fallu za na mukuse meza na mulai bo meka ko kolanda bo comprendre ba mi yibi ndenge nini il faut kanga bango mais solution za nini pona na lo ba susu na bla mo muke solution zali kaka soki bolingo ndi ya machine à voter il faut ba wana ba permettre ba électronicien ba kende réaliser ba module moko et notamment la transmission ba données et zo ba na carte mémoire donc wana ba la servir na chapitre msoso appareil mon a réalisé qui et ko telema na etanga ba puce awa abisa ba données yango ezo ba na mémoire à côté wana candidat nyonsto akoza na mémoire na clé USB na ye chaque appareil ba déposer appareil wana na clé moko USB au côté zo ba données na yo donc biso ba to côté opposition basali système électronique oyo kotalela bango makambo na kati po électronique bazwela résultat na libanda te oyo emesurele bango opération wana bandimi donc soki balingi biso baoyo tozali disponible na machine wana to monte bapareil moko ya mike na libanda ekozala nango ntan moke eza nango ntan mosusu appareil moko mwa module moko ezango ba 5 cm ba 8 cm sur 5 donc dimension moko moke na plaquette komonta on a mémoire à libanda korelia on appareil wana soki ba voter mutu donner pe ya mutu wana ekoti na mémoire wana sans que etena compte ya microprocesseur jour ba programme ba résultat ba tu pe na ba clé mémoire na ça déjà que nga ba voter nga na tel batu wana bosuki si machine wana kaka na boye ba mama ba papa bokende élection na machine te donc bino peuple monte il faut boya yango. Bon, tout ça les vidéos pour toi l'accès bino. Ce que peuple bokei bino bondimi, ba kosa bino bino lokola bazoba. Bon. Eza kombo nanga donc Matina Kanga technicien électronicien donc na tiki bino donc tika la bien.